Aïe, baye balinga kankechi, baye balinga gali muno, baye balinga gasoda na bango yo yo yo. Eloko ngo yeye, toi pe na chouette, ba fan na ngayo, biso nyonso to sabone. Massivement na kati ya Congo Winner TV, na beni ba fan tout, avec les filles là, nous donc ba tout balinganga. Tout balinga musala nga ba tout bosepela na musala nga ba tout na sepelisa na banda donc ko ndimo landa nga lisusu bien bien donc bon mon nga lisusu bien bien abonnez-vous na kati ya Congo Winner TV la chaîne oyo yi osepelisa biso osepelisa yo to talanga kama na seni abana siso ba doni oso balinga kayanza ko s'abonner sur Congo Winner TV. Congo Winner TV. La Cléopâtre Sarah Kabounji, Banouzi Yamboka na temps réel, chaîne Kangi Londres Mobimba, Balobi Bisotou. C'est ça kaka moko na Londres, Congo Winner TV. Babi biso nyonso to s'abonner na Congo Winner TV. Eh ba na Londres, ba na États-Unis, partout dans le monde, France, ni biso nyonso to s'abonner na Congo Winner TV. Sarah Kabounji en direct de Londres. Babito s'abonner massivement net na film. Alors Congo Winner TV, Sarah Kabounji, abonnez-vous massivement na Congo Winner. Il faut bien l'émission qui tourne pour vous s'abonner massivement na chaîne Nabino Congo Winner Télévision. Congo Winner Télévision, il y a Yemoko la Cléopâtre Sarah Kabounji, babi moi soit l'équipe dans le news. La carte n'a pas pédé la bien, l'honorable René Makondele, donc tout y est, donc voilà quoi. Juste pour notre web, Sabino qui est beau s'abonner. Yaraka na Congo Winner TV, ya boss na biso Sarah Kabounji la Cléopâtre, veut dire moi si oh ya leki ngolone lengi. Balobi na chaîne wana ozala jamais déçu. Talara yemoko. Ouais, c'est Sarah Kabounji la Cléopâtre. Suivez tous la chaîne, la télé Congo Winner TV avec Sarah Kabounji la Cléopâtre. Matanga basta boya matanga polikamo ekoela nyonso donc voilà awa misusu bazolo bakeno bakoki ata 20 t 30 t mais c'est pas Marie-Jeanne Bololé dans partout na mona ngena ba tournage ba tout ebele Donc voilà la réalité de l'artiste, la Congo Winner Télévision. Congo Winner Télévision de Makamou. Nous sommes là pour travailler dur, nous sommes là pour nous couper sa actualité. Là où il y a un problème, Congo Winner, nous sommes prêts. Il y a Okita sur le lieu. Pour vous dire que non, aujourd'hui, tout à matanga, il y a Marie-Jeanne Bololé, Congo Winner Télévision et Kitty sur place pour prendre les images, pour rendre hommage à ma grande sœur, il y a Marie-Jeanne Bololé, Oyo, Aouti Kabiso. Donc voilà, c'est un artiste, Azali artiste Mounene, Oyo Sepelisa Rabino, donc on doit l'assister, toi assister artiste Nyonso. Quand il y a un problème, s'il y a un problème, nous sommes là, Congo Winner Télévision, pour descendre sur le lien, pour assister Bango. Donc voilà, il y a un monde qui n'a le lotoye, pas Marie-Jeanne Bololé, pour assister Babi, Mille était là, ici, Nyonso. Donc ce qui était les lios. Lobby pege hôtel donc on est là seulement pour assister Babi tous ces bela baba au CPLA tous les nababazo là c'est pourquoi nous sommes venus encourager notre ami, nous sommes venus encourager notre artiste Oya Sepelisa Kabiso, tu es encourager, tu es ko pesa ba méconnaissance, c'est pourquoi mon Congo Winner Télévision est déplacé pour notre Okita sur Papa,
bato bakengo bina kuna na kati boya kana mbambo na bino po mobile bato na kati mingi bana le monde vivant kondo japonais le monde vivant kondo japonais. Tozana matanga ya artiste na biso maman Marie-Jeanne Molole oyo bino nyonso boyebi aza artiste oyo asepesa bino balobi ke tolela na bawe bazolela to sepela na bawe bazosepela c'est pourquoi omoni ke notre kiti sur le lien ya matanga place matanga ezoleka epa artiste na biso Marie-Jeanne Molole to kuti ba artiste ebele o baye ko assister ye bande ko baza a ebele donc voilà to pesa micro na biso comme ça ba s'exprimer na micro na biso ya Congo Winner télévision. Bonjour Maokari. Bonjour Yaya. Maokari to monio awa la matanga ya ndeko na biso Marie-Jeanne Molole oyo ko assister ye na matanga ya ngwana moni ke noto ye na micro na biso comme ça bol oloba un peu ndenge nini matanga eleki ndenge nini organisation esalemi bande ko nini baye te donc voilà matanga eleki nango bien je pense que ça fait trop mal que perdre tout monde ça qui trop cher pour nayo et ça la capacité Marie-Jeanne nazande comment et moi si tozakanae donc tant azana problème photo assister toloba ke oza famille donc famille nyonso yango ngotoye donc voilà boyokine Maokari na lobi famille nyonso yango moni ke no ba artiste batika na raté quand il y a un problème bazala toujours wana pona ko assister baninga na bango yango no moni ke no bango nyonso baye awa lelo pona ko assister ndeko na bango bazali moko na bango o basala ka musala moko donc voilà donc baye te baye donc o baye baka pasi ya moninga no moni ke baye ko assister moninga na bango. Bonjour bébé boni bienvenue lelo lisusu tokutani donc Congo Winner akiti awa na matanga ya Marie-Jeanne Molole tomoni présence ya mutu nyonso vraiment yango wana oloba quand même liloba moko na micro na biso ndenge nini matanga s'est passé ndenge nini assistance eleki. Ouais, matanga est passé bien malheureusement na qui moi retard bon bakenda ki cimetière avant baké 9h donc biso to komi à 10h donc tozi la bango ba ou ta cimetière pour to présenter mes condoléances. Donc bato nyonso baye assistance vraiment ça c'est bon. Ouais ba misusu baye même ba misusu baye te to éviter parce que le ba tournage yo yebi ba tournage comme tellement ebelé peut-être ba misusu bazaki à lobby na yoka balala ki biso to elelo donc c'est un peu ça. Merci artiste. Donc voilà, on est toujours là donc
toza pe na maman na biso ya Gabi donc ye pe azali awa aye ko assister ndeko na bango moko ya bango o akwele likambo. Bonjour maman Gabi. Bonjour. Oui maman tomoni awa oye ko assister ndeko na biso artiste na biso o azali moko ya bino assistance eleki ndenge nini et puis matanga organisation eleki ndenge nini? Oui, organisation eleki bien sauf que matanga bembeke no ki 8h30 c'est longwe biso to yebi ba 10h déjà. Pour moi, on a déjà bien, mais 8h30 c'est qui déjà. Il y a un moment où tu es en résidence, tu fais tu es là-bas ou tu es en nécropole. Bon, merci beaucoup maman. Donc voilà, tout le monde sont ici. Bon, moi ni bilonga batunyo sozalia wa donc to les la toujours na ba bazolela, to sepela toujours na ba ba sepela. Donc ba bazana problème, moni que non assistance vraiment ezali malamu. Tout le monde sont là, mutunyo ça s'est présenté. Ouais, c'est présenté té. Boye bet sabino li bakute peut-être ba tournage de ezali journée moko ba tournage pe ezalaka, ba misusu bazali occupé. C'est pourquoi donc misusu ba yete mais tango o ba yé donc ba c'est pas représenté déjà ba tunyo surtout oyo ba yete donc voilà. Nous avons toujours awa donc tout le monde sont ici, bonjour Star. Bonjour. Oui Star tout le monde awa la matanga ya moko wabino azali Star pe Marie-Jeanne Mololé ndenge ni organisation leki ndenge ni assistance c'est bon makamio c'est bon. Ouais assistance c'est bon organisation ça qui pour na la famille ça dure biso de cas quoi assister collègue na biso artiste à perdre grande sœur naé ça dire un monique toyé pour assister tout l'accès que non n'attend pas si il faut to assister à Batou n'attend à bisango pe photo za la lokwa za ndeko na biso ya association bomoko na cause la collègue artiste na biso ya Congo ya un monde to assister voilà. Mais tout le monde bino nyo sauté il y a quelques personnes oyo tout le monde bango arrêté. Bon ba o ba yete ba na bango te hein. Mais maintenant c'est pas qui au courant. Oui parce que ba tout nyo so ba yebi ke la plupart de ba yebi ke non Marie-Jeanne a coufé là qui ba o ba 18 ans, c'est bon, les Zambila étaient là partout. Ce que l'on a rabattu dans Bamakambo et Aboye, Nzambe pe a reçu à Kosala parce que Zambila étaient là partout. Comme la Yopé, Moutoya aux Zalate. Surtout, tu es bien belé, Malmoya, Bamangamba Touté. Qui star et charisme, qui star et qui se force à son indéni, n'a pas place, pas de sangana, non. Il faut voir à quoi assister, attendre le temps, Bambiama Waboye. Il faut voir à quoi assister à Bandeko. Et vous allez bien. Merci Star. Donc voilà, tout le monde sont ici. Bonjour papa. Bonjour maman. Oui maman, tout le monde est là. Matanga ya Star, la biso artiste, la biso c'est Pelissa, biso Marie-Jeanne Bololé, Olelo, Likama et Kwele, Mukama et Kwele la Ramutonyo so. Assistance, organisation, ma camion c'est l'équipe normale. Ah oui, bon, organisation, ça autre chose. Asa Ndeko, Asa collègue, Yamsala. Ici, il faut que de Kabola Mawa, na Oesu Ndeko na biso Marie-Jeanne, grande sœur na Yakoufi. Donc ils ont biso pe to perdre grande sœur quoi. Au monito yeko Kabola Mawa na ye. C'est ça quoi. Donc o comme la kabandeko et comme la pébiso et comme la pébiso assiste à biso et l'opé comme les biso peut assister ndenge ka isala. Mais ça fait mal qu'on perdre muto linga mingi. Ce qu'on a parlé nabino artiste, comment vous avez organisé ça? Bon, organisation zaka que toyo ko kabola mawana ye. Na ebité pona yo lingi to organiser nini. Na eso muta kufeli bayaka kotala ye ko kabola mawana ye ko consoler ye parce que logo leki consolation ezate tellement za mutu ya batu aza na bande kona ye ba comédien aza na bande kona partout donc le roi te dit que non kufela ki et chaque jour to banda ozala na ye lelo na enterrement et voilà toye on va enterrer grande sœur. Parce que la Bible dit nous sommes comme la biso te rendre gloire kana yemoko parce que yenda pesaka yebe mutozwaka ayebi pourquoi azwe libiso grande sœur et nous pouvons qu'elle est louée. OK, merci beaucoup. Donc voilà. Bonjour mon Mimi. Oui, maman, tout le monde awa na matanga ya artiste ozali moko wa bino, ozali ndeko na bino akweli likambolelo, tout le monde awa organisation et puis assistance ndenge ni l'équipe.
Premièrement, on répond à l'organisation. L'organisation, naza mieux placé à répondre. Ce qui est l'association Marie-Jeanne Naza, le président ou vice-président à répondre. L'organisation matanga, ils ont matanga ya Marie-Jeanne Koufeli yaya. Si batu basangani bosse ko organisation est bien. Ezate ki o artiste nda kufite. Marie-Jeanne nda Koufeli yaya. Bon, pour l'assistance, d'un côté, la bino artiste, comment vous avez organisé l'organisation de la bino, la part de la bino artiste? Parce qu'il y a une association. Le président de l'association n'est pas aussi l'organisation. C'est la société a contribué. On contribuer pour donc, c'est présenté à l'élo. Ils allaient chaque jour. Bino ne boye l'élo. Pour biso to lala ki abato ko lala bazalaki. Bato pe bayaki na morgue pour bazana ba occupation. Bazalaki c'est ça. Merci beaucoup. Donc voilà, tout le monde sont là. Babi que nous toujours assister toujours. Moutounion sur la matanga. O azali na mawa. Azoya pour assister. Ya bison deko. O lelo akwela ki likambu. Donc voilà, donc tozo kabola mawa na moutou. O azali na mawa. Kabola esengo na bao bazali na esengo. Bonjour Star. Bonjour. Oui Star tomonyo awa na matanga ya ndeko na biso Marie-Jeanne Bololé na part na bino ba artiste organisation na bino eleka ndenge ndenge l'équipe bien. En tout cas, esika artiste bazali organisation ezalaka toujours bien parce que bato yo bazalaka bien organisé basalaka mosala oyo barealizaka na miso ya bato basepeli nango mais lokola toza na matanga il faut ezalaka organisé toza vraiment bien organisé. Oui, pour tomoni mingi tomoni que bato associé rien que bato association ou la même association na Marie-Jeanne va se présenter apparemment. Non, peut-être que baké cimetière. Ezaka bato association té. Marie-Jeanne aza na frontière té. Azela kana bato nyonso, alia kana bato nyonso, azalaka bien na bato nyonso. Et surtout école na yé. Eza école moko sociale. Marie-Jeanne akendaka pa mutu nyonso. Peut-être soko yo moni ya ye ate, yikolo bateke. Alakisi Marie-Jeanne Bolingote, peut-être contre-temps, mais Azane à cœur, au Baza, on a représenté au Bazate, Toza toujours na Mawa, le Kolaya Koufeli, Bisopeto Koufeli, les Toza ensemble. Merci. Donc voilà. Oui, comme je vous avais dit que non, nous sommes Azali Awa, Bastar Rebelle, Bazali Awa, pour assister Moninga na Bango, où il y a problème. Nous sommes à la porte, à la porte à Moninga, dans le lieu où il y a Marie-Jeanne. Donc, ouais, le la père de grande sœur Nayo, elle est très chère pour Naye. Il y a Monique qui bande Gognon, oh, Badaki Nathan, pour assister, pour présenter, donc voilà, bonjour Star. Bonjour. Oui, Star, le Tomonio Awana, Matanga, ya Marie-Jeanne Molele, oh, le Lokweli, les Kampoli, Kamweko, et la Kamoutounion, vraiment, ton présence Nabino Awa, et Bisopé, Congo Winner Télévision, et c'est Peli, comment la Bino Nyonso, organisation la Bino étant que Bastar commence à organiser, et puis l'équipe bien, c'est l'organisation des boss organisés qui. Ouais, organisation, c'est l'équipe bien, pour. Biso déjà artiste et comédien et yebana que tous en abolingo de se soutenir to assister à baninga pas un problème même moralement même financièrement même spirituellement aussi Marie-Jeanne a perdu de grande sœur naïe au hasard très cher pour naïe donc présence d'abso déjà et Zana nous soutient moi Liboso donc on a encore le baka qui est se soutenir vraiment dans l'organisation biso et ça bien ça va au bakene na cimetière et là on souper bazan bantela bazoya par rapport à l'état d'urgence de tous amis colo et bembe fanda souté donc il a bien ba au ba ya ba au maka parce que toi on a lié matanga. Merci beaucoup Star. Donc voilà. Tout le monde qui est au Azaki Nathan, aïe, avec assistant de Konabango, Azali Mokona Bango, s'appelle Sarabino. Donc les Kamwekwe liés, c'est pour communiquer comment Winner télévision peut et se déplacer pour y apporter la peau Bastar Nabiso, Oto Yambaka, Obino Bosenga Rabiso, Yamelanga, Intel, Yamelanga était dans Bango, Nyon, Sobomongo, camarade Nabango, donc Nyon, Sobonabango, Yamon Monique, non, Bastar et Belé, va se présenter. Donc on est toujours ensemble avec eux et puis on continue avec Montréal.
tokomi na biso na bongoboni ose champres tokomi malangeo kabola biloko na malukwe libale kosila na malukwe kabola biloko na malukwe libale kosila na malukwe kabola biloko na malukwe libale kosila na malukwe kabola biloko libale kosila na malukwe kabola biloko malukwe libale kosila malukwe kabola biloko malukwe iyajidio malukwe kabola biloko malukwe mama suwa yo Mama Rarene soso bapesaka ngai na batete bapesaka soso na batete kota mboloko bayebisinga balobi boye esobe ye ndenge aza boye aide ndambo moswahili ndambo mpe mungala soso matamata mata kesobe matamata soso matamata soso matamata soso matamata soso matamata kota ya kudiba soso matamata soso matamata
Oui, donc voilà, il y a beaucoup de stars, il y a plein de stars. Oh, il va se passer Sabino, Obino Bolinga, vraiment, bah, il y a quoi, système de Konabango, oh, le loc, Likama, Polikama, et quoi, la Mounioska, on est toujours répété en haut, donc voilà. Oh, les alines de Konabiso, de Konabiso. Donc voilà, Star, bonjour. Bonjour papa, maman. Bonjour maman. Ah, Star, où bien maman? Soukité. Ah, Soukina. Donc là, maintenant, le minene boy. Vertige. Vertige moi, hein. Ça, t'as comment depuis quand la mon quand tu es cassiko? Ah ouais, on a cassiko parce que je n'avais pas quitté. Donc on a continué à faire, on a bon moko. Dès la Monique Dani, il y a Maria qui fait la qui grande sœur et tout. Il y a Nabi, on est un abisso et sangwa mawa. Nazana bandila msula ibo na ya nanu parce que présent c'est ça là bien. Yo petit groupe car les l'autre parce matin où mais quand même. Maman na opino bina moni na kati afa. Dans nazana groupe, yango na moni. On en calé. Ana yeba kite ke no akufe. Dans na moni ba tie ba photo tout ça j'ai compris quand même effort. Fait la qui est. OK, merci beaucoup de ton moni yo. Assistance vraiment ils allaient bien, organisation na bino ba star tout moni ba star rebelle vraiment c'est une bonne très bonne chose. Donc voilà mais Congo Winner Télévision et le côté ça vraiment émission penangana yo pena non ya la plateau langai. Donc voilà, il y a beaucoup de gens, il y a beaucoup d'artistes mais souvent où ta bakena qui cimetière to la bango baroya bo mona bango donc balabi que non ba star balinga la kané bo ba que non ba star balinga na non ils ont l'amour balinga na entre eux quand il y a un problème vraiment assistance vraiment il y a ba star vraiment ils alaka il y a on la botu comme lango sikoyo donc il y a presque tout le monde qui sont là ba ba yete ba misu ba tournage misu ba outi musique aneti aida ayeka sikoyo parce que aucho mona monika nini sikoyo donc moni message ka sikoyo à se présenter quand même que ayete quand même à ça l'effort il y a au coma sur place. Bonjour star. Ah bonjour madame. Oui papa tomonio awa na matanga ya ndeko na biso lelo ko elika polika me vraiment ko elaka muto nyonso mais na yaki awa oyeka sikoyo non ngazaki abana 8h. Et puis tu as aussi cimetière? Non. To salaki awa Cécile bino boya biso to na coin. To na ko zo ba aida na ba ebui. Ba ibaki awa na katite. Oui, c'est l'organisation na bino la bino ba star on est bosal pour s'organiser. Au moins l'organisation et l'équipe bien selon ndenge bosolai parce que likamunyo c'est ça li solo organisation hein. Pour na wa otala ndeko la bino ko likamo ezaki na ba organisation li solo na point moko boye entre vous comment vous allez organiser ti le lobo comme na point et l'équipe bien. Bon, ngelo lo baga ezaka ke merci na ba obaye. Merci bien na ba obaye te. Omoni matanga eza fête. Fête na ko ya te to comprendre mais matanga ezwaka mutu nyonso tu. Marie-Jeanne Bololé ayaka matanga ya mutu tu. Ata zaki na tournage kwa kata aya matanga. Mais eloko lo bezate to aba comédien ba obe to zali to abato. To zape bato mais ça la pasi Marie-Jeanne nenga yebani lelo Marie-Jeanne azwi likambo nombre bato ba ko kiata 20 personnes te ba comédien. Mais na ba comédien to ata ba 1000. Ba permission ba pesi ba raison que non ba ça na tournage pour tala ka lelo eza et lelo ya samedi. Ba tournage peut-être ndé basé empêchement. Mais empêchement et belo baza awa. Baza bena ba tournage. Et belo baza ba na tournage. So yo mko ko fela biso ko tolo bato na tournage. Pour représenter bango ba famille. Oh yete bo représenter déjà ba. Donc il y a polémique na mututé et à matanga ezui moto, ezui Marie-Jeanne. Biso to ye. Oh yete wana etalié. Mais ngana ye bo na sola bien na Marie-Jeanne na bien na Marie-Jeanne. Yango ngana ye. Ba o ko yete wana etalié. Etalié eza ye. Mais ba ya matanga ba tuté ka siyo ebisi bango conseil ka tipona bango ba star oyo ba mise la star mais na matanga ba mona la raté. Yo conseil no ko pesa. Conseil na ko pesa la bien ko landa bato. Ya bien. Kolanda pene ya bien. Kolanda mutu ya bien. So kolandi mutu ça rapé bien. Mais yo pe jour nous so balandi yo te comprendre. Et ateke, ngala ku fela ki mutu ba ya ki te poto mona ki yo te. Non bo to sala to mona ba image etikala kana ba téléphone, etikala kana ba internet nde to kotaka. Ya yo pe to ebité. Mais ngala elandi Marie-Jeanne Bololé, e mutu nanga, ya likambo ezuye to zawana. Tout ça pena biso tout au monio, to abiso tout pena. Merci star. Donc voilà. Tole la baba zole là, to sepela na baba zo sepela, moninga so kazuli kamo vraiment il faut
même si vous avez un empêchement, même si vous avez un tournage, vous avez un tournage, vous avez un au cas où vous système parce que les camots matin et quoi la camoutounion sur le fait que vous n'avez pas mais matin et donc vraiment basta toyebela parce que les loso ekwelio otangi batu na misabi ba komi soki pe 5 6 10 ba komi te konyonga te po yo pe na matanga batu oyaka te donc voilà bonjour ça. Bonjour mademoiselle. Oui, tout le monde na matanga Marie-Jeanne Bololé s'est présenté ben organisation na bino étant que artiste n'est pour s'organiser parce que les camunions c'est comme à la point c'était quelque chose d'organisation. Donc quand vous avez l'organisation étant que bino artiste pour s'organiser et l'équipe malam. Ouais, merci beaucoup. Ba le but là au babazole là na ba era ba feti ba téléspectateurs il y a YouTube ba mon atelier atomela ensemble de sebelara era matanga peu on doit faire quelque chose pour notre collègue à Koufeli grande sœur naie tous ensemble ce beau moko de cela qui manque quelque chose pour remettre Marie-Jeanne Bololé qui qu'on a biso à Koufeli mutnae c'est ça. Donc voilà, ce qu'on a pas te conseil européen ça na ba mususu oyo soki ba yoki ni moninga zuli kamu abeti ngo kara onera yoka ki teme na tourna e armo lo baibele o ba yete na o ba yete na o ba yara matanga baninga te na pesi no conseil to me ka peut ko changer vaut mieux que tu rekende fait ça baninga te za ngo normal matanga baninga faut mona na parce que mbile te la partout o ezi moninga le ko zwa nga e ko zwa yo donc to za na bolingo union fait la force bolingo so za na ka bolingo so za na musala oyo to mona ndenge musala ko pas moi que toujours liboso la bombe me ka un peu ko bon sa comportement na bino ya matanga baninga parce que koku fela je mukete chaque fois na temps moninga kufeli atali ke na sanga na moi deux collègues trois collègues va assister nga ata bona mine loroté na maboko mais présence c'est contrat. Merci beaucoup.